Bonne nouvelle mpona bato ya quartier latin na minute na oyebisa bino Koffi Olomide na le chevalier Fally Ipupa mokonzi baza ensemble. La paix est plus fort que la guerre. Basali paix. Basali paix na demande ya chef de l'État. Basali batie kimia parce que la paix est plus fort que la guerre. Koffi Olomide il a compris que Fally c'est son fils. Alinga Fally biso toyebi ke Koffi alinga Fally. Babolingo mosusu ezalaka okoka koexprime yango te. Biso toyebi même na quartier latin Koffi Olomide alakisa aux yeux de tout le monde ke alingaka Fally. Donc na minute na oyesa bino a dans 30 40 minutes na obwakela bino photo ya Koffi Olomide na Yaya ensemble. Koffi Olomide na Yaya ensemble. Merveille Rambo yo nde tembe. Ah. Omoni ke la paix est plus fort que la guerre. Tolinga boye aza chevalier. Lelo aza susu na droit ya makambo mosusu te. Fo alakisa nzela mpona bato nyonso. Fo nde aza boye aza na tolobaka chevalier chevalier aza na responsabilité ya kosakana te mpona miziki ya Congo. Akomi na responsabilité moko ya azala donc fo na mito na yesa bino ye aza na Koffi Olomide bravo bravo e quartier latin fo kozala fier po Nzambe alekisaka Fally na nzela Koffi po lelo akoma oyo akomi grand koleka bato nyonso. Bon, so na JB mpe bakobeta bango podium moko. Makambo eza ya na mboko. Unité ya mboka oyo. Mpo na unité ya mboka oyo. Mobutu alobaka. Mpo na unité ya mboka oyo. Soki fo asala nini mpo Congo ezalaka ya bomoko. Yango wana mpe Fatshi azo continuer. Merci beaucoup. Je salue ça notre président. Oyo ozokoka ata kosala eloko te boyebi bajour yango te nalamuki kaka nalongoli pyjama nazwi t-shirt nalati na cycliste na velobi. Tapotez le live s'il vous plaît. Tapotez. Tapotez le live s'il vous plaît. Nayo teka. Bompe keleki nayo teka. Oyebi kosomba teleka nzela. Nayo teka ti. Moni bapasi na mpiaka. Bapasi piaka. Na bien. Bonsoir Kelly Kambo olobi mpona kofeza mpona kosa te oyebi na présidence bato bakota na bafoto te kofakisi matano ya na mopao bazongani siko yango nanga makambo ba musicien ngai neneya ofinga musicien oyo mpo oza na musicien oyo ofinga musicien oyo mpo oza na musicien oyo nde toyoka boye ya na Koffi babantika esika mwana banda bazalaki na litoi kosolola mocopi fo aloba nini fo aloba ndeti nini eloo nini fo aloba que c'est pas possible mais Koffi aime pas Fally. Qui t'a dit que Koffi n'aime pas Fally? Po boyeba mabe ekoki oya boloba te que Koffi n'aime pas Fally. Koffi même na quartier latin, il montrait ça aux yeux de tout le monde qu'il aimait Fally plus que tout le monde bazala ya wana. Botika makambo wana. Mabe kokoya incompréhension okoki okota. Elobi te ke moto alingaka moto bokobebana na moto. Boswani kozonga na bango bazonga balobi te ke bakendaka koliana na bandako. Est-ce que boyebi responsabilité oyo lelo Fally aza nango? Akoboma ye no bakutana wapi? Fally alonga na ndako na ye kolia na ndako na ye akoboma ye na nini? Akoboma ye na nini? Fally akolonga na ndako na ye akolia na ndako ya Koffi to boke obe boke na nganda. Bozomona bafoto na bango kaka mingi te na présidence bafoto bakota na batelefone te ntango bomona me bokomona yango boyebi kenga akosa te boyebi kenga akosa te ti te Koffi asengi te président asengeli pardon. Asengi pa asengi président asengeli pardon te. Donc asengeli pardon de Koffi yango aza moins que rien. Donc botikali nde na soni mambo akota makambo yango wana nga c'est non. Naye nango tika ye la famille nga nde naza bon naye kotika naye na makambo ba musicien te réconciliation yango ndenge nini wera kutu na wera kutu na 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 na, na JB baobeta mololo baza na bango esika moko baoseka biso na bien Fally ayokani na Koffi te na JB Mpiana pe bayokani. Fally ntango bolingaki Fally azala azala chevalier bino bino bomonaka chevalier ye kutu nde awa bandoki oluka bato boyebi nano te oui ba na vie ba responsabilité mosusu eloko oza ya liboso ti ya liboso akangela baleki kanda bino bolobaki chevalier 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 eza eza kodekore esili te responsabilité oyo eza na nsima nango eleki kodekore eleki kodekore na pasi eleki kodekore na pasi Ali na fingi nga nga pe na fingaki ye si toi ba congolais toi ba rwandais te abi dali ba prendre te c'est une belle famille pardon je suis qui po tofingana kaka moto asali da video aloba alingi bapromise ntango afingi nga yo mona oyo nga afingaki ye te mpo ani boza basungisungi abida alingi bapromise te sile esili bino bolingaka problème continue. Titi, je suis méchante avec vous. Vous en banani. Naza méchante na bino, bino en banani. Bino en banani. Koza méchante eza problème te. Yo nanu nani. Ya eleki yanga. C'est que eza normal, c'est que afinga makasi. Nayebi bino nde bozala. Vous les abakouk, est-ce que nga lelo nalobi likambo ya ba abakouk? Lobi nalobi likambo ya ba abakouk. Nalobi likambo ya ba jour asuka nalobi likambo ya ba abakouk, ça date. Hein? Bientôt Jésus revient. Vous les jeunes na comment bo bino ba genre oyo ya ba live boza basongisongi wana bengana bino ti boza basongisongi boza bandoki baza banga e boni basanga Ferre Gola basanga babillet mawa je compatis avec vous mais tonton pour moi n'est pas sérieux tonton pour moi tata Irma bibi wifi eh oyo bosali Ferre na Londres Ferre pa après 23 ans azalaki moto babillet esila na moins d'une semaine tonton promo bibi wifi kaka kolakisa bafesse surtout bino basi bozala bafesse minene bozwa mayele nyonso botia na bafesse ka Frère ataleli bomona bino foto kaka mingi te bomona bino foto balobani balobani yaya kaka boye na eh po alakisa nga na mosika yaya kaka boye na lito ya Koffi kokanisa bato bazali kosemankani nasepeli na image yango nasepeli na image oyo namona ye bango Koffi abengi mais c'est double stade de France wana na obakisaka boka motema mpasi boye bino bobiteke bamusicien bakota makambo bao te to boyebi kenga linga makambo bamusicien te bokanisa eza mpona na boyoki te waza banga ye bosepeli te me biso osepeli ye biso osepeli nokende Jordan Lukusa mawe. Jordan Pusa mawa. C'est normal, fallait chevalier, il doit être exemplaire. Ah, il va comprendre te wana bosepelaki badécorer ya chevalier oyebi te kaza ndeti boye ya ekoki ozala mpaki olukela Ferre contrat moko boye, eza rôle na ye kodécorer, eza bien, mais responsabilité wana po yani naza boye, aza na devoir ya kosauver Ferre Gola, aza na devoir ya kosauver Ferre Gola mpo okende na perdition. Omoni, akotika te baartiste congolais bakende na perdition. Aza na badevoir ebele, aza na devoir ya kosauver mpe Ferre Gola un jour. Baza banga charme. Nakosi, nakosi te. Okende, okende na nini oyo ti kibokolo ye ya na Kofi. Natindela image moto ya liboso na mambo ya chevalier koleka lino rouge. Eza susu te, komi responsabilité ya mboka oyo, ekoma mambo ya mboka, ekoma makambo ya comportement moto te. Lino rouge elomi kibokolo ya na Kofi, lunette 15 ka ya na Kofi ka boye. Namoni ya na lito ya Kofi, nalobi miziki e nakoyi monene mpo nazongela kisi. Namoni ya na lito ya Kofi, nalobi chance, chance ero bato ba lokola mpe Kofi ndalingaka na ye, Fally na ye akowanga na bato nyonso, ndawanga na bakali mpa bangolwa, akowanga na bato nyonso bakotela ye mpona Fally. Osamba Kazadi ye owangana o eh. Encore Kofi na Fally na ye. Kofi, Kofi, Kofi manka ya ye kenda oyanisa ata moto. Kofi na bongo bongo mokanisi Kofi alinga Ferre koleka yaya. Non, eza tika asalaka na bamoyen oyo akutani nango na modèle Ferre ekola afinga Kofi bilokaki Kofi oyo mpe na bomona yaya manka Kofi, yaya ye moko, la personne de Fally Ipupa, ata jour moko, ata na ndoto, la personne de Fally Ipupa asalaka. Ye aza très sage, ye azala toujours sage. Asalaka obimaka mabe na olobisa nango te, me na oloba no mpe elo te. Akoka Ferre ta ye afinga baKofi, afinga baWerra, afinga bato nyonso, yango libabe elatake. Mais on n'a pas le choix, yaya faut sauver Ferre Gola, faut sauver. Oyo asomba lunette oyo te mpona kwande na wana nini, talinga te. Inoki mbusa lito ye. Non, mais c'est la vérité, hein? C'est la vérité. Image ntango ebima na présidence, bakota na telefone te, boyebi te, bato bakota na telefone te, bato bakota na telefone te. Nga nde mpo na nzinzi, nga na nzinzi naoka solo ya likambo ememi nga na bomwani bamoko Chine ti présidence. Balobi te makambo Fally sera au concert de Kofi, balobi makambo wana te. Bayebi makambo batie na se, basololi, basali la paix est plus fort que la guerre. Bozwa foto na ntongo bwaprési nda bomonanga na na liso ya lokuta, nda bomonanga nde na na liso ya lokuta, n'importe quoi. Lunette oyo olata ngo mingi te, olata ngo semaine o bokanga lunette o photo eyo, olata ngo semaine o, olata ngo semaine o tobanda. Ah, miso beya déjà na ntongo natekela bino bachemise wana baléopard, nayebisaka bino ni yango wana moto kolatama na Coupe du monde. Bato basombaka, nayebisa bino bobomba, bolata ngo le 17. Pour le 17 wana tokogagner Portugal 1-0. Kek omatisi biso tension yo ozomeka ba lunette mais non mamba solo ti. Na biya bokoloba na sentiment ebomaka bokosisa koloba wana soki kofi te yo oyeba fali wapi mpo okoma lelo fanatique ya fali nzambe alekisaki ye na nzela ya kofi akoki kozala ndoki akoki kozala moto mabe mais nzambe alekisaki ye à travers ye kosakana nga te keke tiaka foto kosakana te na bloke na moninga no te babi bozala patient bozala patient omoni koza patient te omoni ke bino nyonso na boyebi ifali pa kofi bande des inconscients donc bino bolingi kosala bino bolingi fali koleka kofi ntango fali kofi azopesa banzembo ebele bavokal ebele bolata ndemo bino bozala ti bino boza na bisalela moko soni nde moto eyesaka bino bapekisaka bino ti nzongisa te nozongisa te alinda alobi aza na belle famille abida aza na belle famille da tosali mpe bon nazongisa te kofi na moi eboma te nazongisa te da tosali mpe na yango la paix plus forte que la guerre da asali video alobi alingi na ye te esili hmm? Hmm. Soni kozala ya ye moko koko dia zombo wana nde yo moto okoyeba wana nde yo moto okoyeba ntango baosala wekop yo nde moto okoyeba wekop tokosa e kinshasa brazzaville brazzaville wekop seke longwa da warrior ava foto ebima longwa na yo longwa na yo longwa na yo aye novela se ya nayebisi yo balakisi ngai ya na kofi na mosika kaboye ya donc ya lokwa ya mwana bebe na maboka papa bango kitoko image yango Po ba golois bafinga Koffi na nini Ferre Gola ti lelo na depassa Koffi te est ce que eza faute ya Koffi soki rêve ya Ferre Gola Christy Lova yaya na na Koffi ya lokwa bebe sikomoni papa bino epesaka mpe mama mposa omona papa ya biso image yango ntango namoni yango Bosco ba wario oyo bosawala nini moto bino bwana bolingo ya fali makasi eh. Eh, epesi moko mposa mona papa ya biso eh. Kinshasa Brazzaville Libreville image ekobimaka naza rtnc nalobaka makambo ava image ebima Naloba na makambo moto ya liboso ti nalongola pardon eza na elongi no na bloke yo osasanga blague hmm? Sosasanga blague soki yo élégance yo na bloke yo nana numero osa blague te ok bino boyela bamama mapasa président tony bango boyebi mambo afali kolekana eh, bino bobanga nga te bango bakoyeba makambo ofali osala kolekana bato wana nyonso bolingi otangela nga apo bango balobi seke eza vrai bana likambo afali oyo bango boyeba Eza ka wera mpe na jibe balobani na bango bongo bongisa bango mpe mosuka wapi wera mpe na nani na nani balobani wera na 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 JB balobani kuna hmm. Suki ekoli to change kaka sujet hmm, to change sujet kwani to change sujet pwani okoka likambo wana te sanga kilo sanga somo. Kosomba ba lunettes na ba t-shirt te. Eh, ya kitoko bosala wekop bosala mm, nzembo yango nini bosala remix nango nzembo yango nini ekacha ekachaka balanga bayeba balaka presse bakoma mpe bayeba balaka te bayoka posa ya ayo ayo alelie wasko kofabi alefali pupa le chevalier toki Ndotoka malanga bayeba balaka mpesi bakobuka te mpe bayeba balaka te bayoka kosaka vitamine nini oh, tomesana kofinga pepe bokoyeba bokoyeba bokoyembeka kaka bokoyembeka napekisa bino kokota makambo bamusicien boyoka te To napekisa bino boyoka te. Na deplique. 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 Yo mo oyebi koza na poids héritier te. Nayebi te mposo oza so mpe na liyo to olingo mpe toza besoin bagolois baya. Ba golois bamono baza incapable ya kosomba ba billets na bango. Eh! Eloko nini nde héritier boswana te soki fana page moko ya bato ya moto héritier akomeli yo ke ah oyembi nzembo héritier ndenge oyo okoya komakili héritier un moment osuka en classe nini zela héritier bozala naye na problème page moko ekomeli yo ke oyembi nzembo héritier ozongi na raison yango wana epermettre yo oyo ofingi héritier yo na yo bosepelisa Ferre yo na Ferre bobeta orchestre moko yo ntango okoti maison mère yo omona Ferre boni boye bozalaka ata boza na baninga bien bolingaka kobebana na bato à l'occasion de rien hmm? bo moto nayokeli makambo ya musicien bandeko bokotaka te te loba mpo na arline eza te c'est ma sœur deja totie na se koswana ezalaki likambo esili esili loba mpo na arline eza te likambo esi esili bokota lifelo yo yo mesi wesh le mignon okota lifelo omona nzambe te moto abe aza na belle famille na ye belle famille na ye ye aza na belle famille nga aza nga belle famille te belle famille na ye bagangeli ye likambo esili te tona likambo makasi bolinga bino bolinga kimia te moninga belle famille aza na belle famille so libala likufi intérêt na ngai ezali na libala likufa to so azwi problème na mobali na intérêt na ngai ezali bolinga likambo esila te wana olamuka ye na ntongo ntango omoni nga kuna notification eyeli okende nini aza na live obi nakei kobakisa commentaire moto epela kaka ndoki L'anglais va devenir quoi A changer la langage. Pourquoi Kofi akobanga na ye da wanga na bakali deva ba gaulois bakali aza wapi na osango kitoko boye bakali aza wapi omoni ke Kofi awanga nani bakali pour rien du tout Ya ferre nini? Ferre moto anga azwa papa bato akomisa lokola Koffi vie na ye. Ferre nde abatelengani azangi mentor eh. Po Werra pe azala nde na héritier na ye. Ayebi ke Ferre azala très impoli. Nous en mboka ye oki sango te. News oki sango te. Bana ntina bango te bango mpe bana ntina te moto ane bongo boza nde ntina ntina na ye na nini yango malonga asalaka mboka moko moto afere lokola eloni yango na babiye yo otya fere lokola yango otya lokola world neti lundi lobi baoteka te lundi yango na boutique na baoteka lundi Bongo héritier azalaka respect. D'ailleurs héritier afinga mokolo nini? Héritier da afinga Wera, da afinga Koffi, da afinga J. Mais Ferre afinga bato wana nyonso. Afinga Koffi, afinga Wera, afinga JB, Ferre, afinga Adolphe. Héritier Skoda afinga ne. Afinga da Wera, afinga Manda Chante, Ferre. Héritier da afinga Wera, afinga JB, afinga Koffi, afinga Adolphe, afinga Manda Chante, afinga mokolo nini? Héritier. Leader nini oyo Héritier afinga? Aza te, ata dans le passé. Eloko nini Fally asalaka abeta double stade de France. Eloko Fally asalaka malonga na mboka abeta double stade de France. Ferre nde nde batindeli ya video yango bozela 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 aye nalengi nakolenga bozela nataso ezala. Non, c'est la photo. Bilobela eleki yo vraiment. Première fois eba. Oyeba te. Lokola afinga bango mpo bami respecta te. Kofi mpe ami respecta te epa Fally, mais Fally afinga na ye te. JB mpe aboyaka na ye Fally ntongo midi pokwa, mais Fally afinga na ye, afinga na ye te. Mpo moto aza na ye bien, balakisa ye ke mokolo aza mokolo, ata mokolo asali ye mabe, ose retire, ma oya te na monoko nde moko afinga. On fait là là là, on fait comment? Là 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 là, on fait comment? Moto babangaka ye fort na actualité nyonso azanga bino tokota na actualité ya bato. Actualité ti sikoyo ezaka ya Stade de France. Ti sikoyo mambo nyonso banda mois de mai ti tokomi na juin boye, toki katikati ya juin, actualité ezaka ya Stade de. Bino bwa lokuta nyonso. Tala, toti na Stade de France, emema biso, emema biso ti bino bagula. Bino bopanzani kuna, bokomi ofingana, bokomi divise. Stade de France, bozomona Fally te kuna, babiyene esili. Fally, Stade de France nde toa boye, un mois et demi Stade de France. Bino to bozolela Trésor Kongolo, soki mpe directeur na bino aleli o Wera aza na batrophée koleka Fally, mais président Joseph Kabila mpona mawa adekoraki mpe kaka JB, donc président mpo akoki kodécorer Ferre mpona mawa. Trésor Kongolo, bino un moment so bino bolingi boloba calm down. Mama, bino bokokoloba te na nda mabe te. Wapi photo? Okoyeba tika mbuko. Nana mai te, merci. Yebi ngai. Obimi lokola ba mama Nigeria na pasa. Akonte. Fally na Koffi. Okosi bino bodiembela Fally na Koffi. Baki restaurant. Baki restaurant na ville. Apesa moko mwa restaurant. Bamati voiture moko baki restaurant. Fally na Koffi. Bamati voiture moko baki restaurant. Baki ozwa verre. Apesa moko mwa restaurant yango. Amoyele mayole mayoye baki restaurant baki olia fana nabi restaurant a bafabrikage nyonso batikali na soni bataki ya diva congolaise lokuta nakosaka te bien nanga nde nakosaka te la diva ako Fabregas je me rappelle encore ebandela mbula oyo mabe boye ni masanga mbelisi ya mokanya atiki na bino nake na kolandela makambo ya yaya na Koffi so baki olia wapi JB na Wera mpe baza Ils vont rester dans la honte. Pourquoi? Le anniversaire ya Fabregas souhaité. Le anniversaire Fabregas, motema ya mokanya nako. Fabro et mon beau. Joyeux anniversaire maestro Fabregas, mon beau. Motema ya mokanya nako e tozela bana mapasa. Bonheur, prospérité, longévité. Na bino. Te Fabregas aza te. Fabregas aza kuna te. Fabregas aza te. Ok, natiki bino nalandela no yaya na Koffi mambo ya restaurant bakei ye nake nalandela vi yaya na Koffi. Fally na Koffi te, Fally na Koffi bazali na depuis moi balobalaki déjà. Sikoyo nde bauti obima ensemble baki restaurant. Nake na kolandela likambo yango ya restaurant. Nake na kolandela likambo yango ya restaurant. Nake na kolandela likambo yango ya restaurant. Jour mpe toza ya Kinshasa na Werrason mwana Wenge seke oyebi no te okanisa te mpo omonaki ye na Braza lobi ke lelo neti est-ce okomona moto na Braza bake aza na Braza JB mpe na siko na mingi to nde na beba na Werrason esika moko babeta Wenge 4 x 4. Est-ce que bato bavandaka na Braza, bato bavandaka na Kin basalaka na Braza yango kama JB mpe naza na Braza donc oyebi no ata makambo ya JB te moyaka omitie titre mwana Wenge. JB aza na Wera siko Braza na Kinshasa eza 5 minutes mpona kotraverse. Donc yo omonaki ye nde wapi? Ata azali na Gabon, ata azali na Poto, no omona moto na Poto te lelo na poko omoni ye na Kinshasa. Nga akosa te. Mafinga epema na communauté. Nga makambo nanga nayaka na photo te. Nga nazala makambo na bino te boyaka na ba preuve audio photo. Mpo lokola nakosaka te ata nalobi likambo sikoyo oyo akoboya akoboyi oyo akondima ndimi un de ces quatre matin bomonaka image bomonaka image un de ces quatre matin bomona bino image bomonaka kofi aleka lobi na émission okosi après quoi so nakosi nakosi ndeti nga ayebi yo donc naye kokosa yo nayebi yo donc naye kokosa yo nayebi yo ozo compte La patrona, malheureusement eza verite. Eza nde verite. Te Arline de asali live te alors osala na live te alitiki nde makambo wana a regrette meme na makambo asalaki. Donc natiki bino nazongi na bye. Nayebi te video oyo heure nini ekokoma ekomela bino ezali mama Josephine mama Zozo nayebi bino solution oyo ezali solution ya ba problème na biso ba problème na biso yango eza nini ba problème na biso yango eza ba problème ya santé eza ba maladi oyo eza kati na biso ba maladi tel que eh, diabète tension avc prostate ba hernie ba maladi wana nyonso tu oyo ezo déranger biso ba ménopause mutu pasi maladi nini epilepsie maladi nyonso tu oyo ezo déranger ndeko na yo oyo aza pembeni na yo ezo déranger mwana na yo oyo ya cancer oyo ezo déranger biso solution yango oyo nayeli yo solution ya baproduit na biso ya naturel baproduit oyo ezali bacomplément alimentaire baproduit oyo ezali 100 naturel baproduit na biso ya occident eh, ndeko na ngai nayeli yo baproduit oyo eza juste biloko ya kolia oyo tozo kocomplete na, na nzoto na biso pourquoi parce que monde entier monde déjà eza pollué eza pollué à partir ya biloko oyo tozolia biloko oyo tozolia yango ezodétruire basante na biso pourquoi parce que biloko tozolia bazotravaille yango na baproduit chimique biloko oyo tozolia bazotia yango bapoison biloko oyo tozolia bazotia yango meme baformole yango wana kompani ya aloe vera product bakaniseli peuple na bango eh, partout dans le monde entier na plus de 160 pays balobi non tika tokanisela peuple na biso mpona bien-être na bango e mpona sante na bango ezala malamu yango wana baproduit na biso yango oyo eza wana mpona kosunga biso na basante atika ah, nayebisa yo bienfait ya produit na biso aloe vera gel Produit oyo okoki kozanga yango na ndako na yo te. Yo oyo oza na problème ya insomnie, olalaka te, produit oyo eza somnifère, ezopesa yo pongi. Yo oyo oza na nzoto makasi te, produit oyo eza tonique, eza wana mpo epesa yo nzoto makasi. Yo oyo oza na batoxine na nzoto na yo, produit oyo eza detoxifiant, eza kodetoxifie nzoto na yo, eza kopurifie makila na yo, eza kosukula bavene na yo. Produit oyo eza na ba bienfait ebele. Produit oyo ekosoigne yo mpo na estomac, produit oyo ekosoigne yo mpo na constipation. Produit oyo eza produit moko eza kosunga système immunitaire na biso. Yango wana ndeko, yo okoki kozanga ba produit oyo te mpo na sante na yo. Sante eza na prix te, sante eza na prix te. Yango wana somba produit oyo soki omilingaka mpe olingi libota na yo, olingi mobali na yo, olingi bana na yo te, okoki kozanga produit oyo te. Yango naye kopresente yo produit ya aloe vera gel. Yango soki olingi kozwa yango, euh, kozwa yango lolenge nini? Contactez Mama Josephine na plus 44 79 853 90 849 na bande lisusu plus 44 79 853 90 849. Tika Nzambe apambola yo, kozanga produit oyo te, aloe vera gel. Oh, nga nalela nalela la mignonne botika nga nalela nalela bebe oh nga nalela kinasala mignonne obongoli yango zero lobi ezalaki na 10 esenga nde oyo obongoli yango na 1 yango ezopesa mposa kozongisa nga bebe na nguluma basala ba chose kaka mpona ba voiture te.